Totunaka ye mono Denis Lessi, prophète Denis Lessi, yo oka na problème na JB te? Tokende tout droit. JB aka na problème na yo mpo yo oleka na TV, olobaki mwana eza mal éduqué. Ozalaka problème na ye parce que Alexis okorépondre nga te. Ta biso ye moko akotala émission, arépondre biso yango. Nga na omona place bozala na problème te entre pasteur na musicien. Mais te, mais Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo manana vita ye mazembe na lipopo Bijou Belesa garçon suisse Meri Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa Nashu na golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo Peya, oyebisa, oyebisa Onete Elekuve o, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Rubi Mui ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir, et de prendre la RWAP Botala Biso partout dans le monde à travers nos chaînes partenaires, bon, on a Concept TV, puis na Canal 1, Gosse Dikambala. Merci na bato tout bapesa biso confiance. Alex Ngandu, mwana moluba, les Benjamin de la presse, mwana bamama, nazalaka toujours wana mpona kosala bino boulot. Un grand merci na équipe technique mobimba, merci na kolo Nzambe oyo azobatela, azopesa biso souffle de vie ya kosala bino mosala. Merci infiniment na mama fi mama masolo ya papa Audace Milandou, big dédicace à toi, l'unique et le seul président de l'Evry Cour Couronne, président Jacques Azotala biso depuis Evry kuna. Mbote na bana tout Evry. Un grand merci à toi, mon vieux Guy Kake, c'est les barons. Il y a Guy Kake, c'est les barons, ma meilleure vie dans place aux alliés en direct qui à Paris. Merci infiniment à mon vieux Patrick qui faisait courant à Chine depuis Chine Otala biso, mon vieux Fléry Kumbu, mais c'est tranquille, autrement dit milliardaire riche, papa la super NG, Olivier Nzengeti, le pauvre de la ville, Motomoro bien, Mayolande, Juliana Nzita, autrement dit Mayoyo, Motem ingénieur Dominique Kialanda, depuis Luanda, Namoni, le jeune boss, le fils du pays, Apacha Moupe, Baotala biso na batak, vous comprenez, Tozana Ghost, Dikambala, tosoigner par rapport à l'actualité nabi ya 2024 depuis tokoti nano bomoni dio te nde bomesana komona dio yango quoi. Kosti Kambala, bonjour, bonne année, la personne bonne année en public. Ouais, bonne année, bonne année, bonne année Alex Ngandou. Bonne année na ba ba téléspectateurs nyonso bazotala biso. Surtout na maman fi maman Masolo. Na président Jacques Nevry quoi. Donc voilà. Bamoni biso lisusu na 2024. 2023 bamoni biso trop, 2024 tozalaka zalaka na biso. Bato batala biso nde bamoni biso lisusu. Tozalaka zalaka na biso, mais nayebi ke bamesana déjà na dio oyo baza déjà kosepela mpo baquestion eza yo, baréponse ya ngai. Voilà, tosolo l'actualité. Touti kotala sortie médiatique ya Junior Piana oyo azali mwana ya papa chéri. Gos Likambo, olandaki émission wana, analyse nini oki osala par rapport ya sortie médiatique ya Junior Piana? Analyse na nini oki osala avant tokota na badétail? Ouais, Alexis, analyse eza kaka ke bato baretenir kaka musique no ya Congo etambola bongo. Etambolaka nango bongo. Ye aza nde moto ya liboso te oyo aya kowangana bato na plateau. Eza eloko ye mpe kaka copie akuti yango kaka bongo, ezalaka déjà kingani bino batiele mpena photo boye. Nga se natala mpena Papi Kakol mpena bazwi photo mpena ya LBG Cappuccino batie boye, azoloba Sara Solo, ozo comprendre? Bazwi mpena photo mpena bazongisanga ata ba six fois. Biso nyonso omona mpena no photo oyo eza ya Cappuccino le Bogar, mais ye azoloba omona Sara Solo. Nayebi te soki Cappuccino jo anga komena na mabele to neni, ozo comprendre? C'est à dire que ce sont des choses oyo esalamaka na musique ya Congo. Sikoyo bazobota bana na bango, bana na bango mpe bazokola, parce que JB mpe na bakoli kaka, Junior akoli déjà. Mais bazokuta sikoyo bapapa na bapolémique à la con, babuzoba mwa trop na mwamba TV na ndenge bamisia na biso. Moi je pas dit que papa chéra aza na buzoba te, nazoloba en général, na généraliser bamisien. Donc c'est à dire que bakuti bamusique yango bongo. Bongo omona Koffi Olomide bêtise, okomona lere mosusu kota de la forêt. Ozo comprendre, bana bazokola, bazokopie kaka oyo bakuti ti. Donc mpo na ngai, na trouve na ngango normal. Voilà, mpo na yo trouve yango normal. Lelo sortie médiatique ya Junior Mpiana elobisi bato tellement ebele ya ebele. Kaka ndobike maboko wanga na bato na baplateau, balakisaki ye photo ya monsieur l'ambassadeur culturel ya mboka na biso, toyebi biso tu, Koffi Olomide Kwata Nkoraman. Balakisi photo Koffi Olomide, abi ayebi ye te, koyeba ye te. Wana bato ebele batraité Junior Mpiana bamal éduqué. Toya nango na badétail. Toyomona moko aza oyo akóma proche ya Koffi Olomide, Laurent Sokoko, oyo azalaki mécène na bandako, sponsorisé to kofinancer bandeko na biso bakombata, babokecu, bakomanda eso mpona kotelemela makambo oyo banda olekana na niveau Europe, surtout na culture ya Congo. Atraité Junior Mpiana liboma et puis abengi papa na ye mpe liboma, oyo azali JB Mpiana. Nayebi te, est-ce réponse ya Junior Mpiana ezokole directement papa na ye mpo batraité lelo JB Mpiana liboma epa moto aza proche ya Koffi Olomide? Alex, yango na otie biso na début awa, la oyebisi nga nasala analyse na nga par rapport ya kobima na ye moko no Junior na télévision. Sokoko sikoyo, ntango ya ye aye kolakisa biso sikoyo vraiment ke makambo yango nga nauti koloba na raison, tu vois, parce que bapropos tenu ezalaki bapropos ya Junior Mpiana. Junior Mpiana n'est pas JB Mpiana. Eza na lien moko te na éducation oyo bapesi ye na ndako. Ozo comprendre, eza na, il y a rien à voir na makambo oyo ayotaki koloba na télévision na oyo type wana aye koloba na TV na kombo ya JB Mpiana. JB Mpiana aza parent, talaka mwana nde mokolo ndenge wana. Ozo comprendre, soki koloba, fallait koloba na mwana, koya koloba na mwana, koya koloba kombo ya JB na kati na makambo nyonso osali, parce que y avait pas JB na plateau, bayambaki JB Mpiana te. Mwana naza na droit koloba makambo nyonso oyo alingi, eza opinion na ye. Donc ingo oloba teke soki alobi bongo, seke yo fo ndima makambo oyo alobi, aoblige moto andima ye te. Oza kopona ngano. Donc soki ye amonaki ke no, mwana makambo alobi eza bongo te, angai kaka asatake na mwana. Bref, ye Junior, ntango aoloba makambo wana, azoexpliquer bien, omona plake no aoloba kaka mpo ana posa kaka aswisa Koffi motema. Oza comprendre, po ntango alobi papa, mwana na ye. Parce qu'on reconnaître mwana oyeba papa te. Voilà, ntango azobake mwana na ye, tata na ye alingaki te tosololaka, tozalaka bacamarade te. Donc c'est à dire aloba makambo mibale à la fois oyo moko azocomprendre te. Ozo comprendre na contradictoire ye moko. Nayebi ko ayebi Koffi te, mais apekisaki mwana na ye asolisaka nga te. Donc quelque part bocomprendre ke azoba likambo moko mpo na rancune, mpo kaka motu oyo wana, mpo kaka motu wana ayoka mpasi. Mais yo sikoyo alezi comprendre, ntango otala émission, comprendre no kaka place nini baza, terrain nini baza. Mais ntango yo kouta sikoyo, yo okoti na makambo ya yo te mpo ya kofinga JB Mpiana, parce que JB aleka répondre yo, mpo bato ya JB baleka barépondre yo, tokóma na guerre na ndenge. Ozo comprendre, Alexis, parce que likambo wana eza problème ya ye te, ya ti bango monene alikuti susu. Laurent Soko. Laurent Sokoko. Mais ye mo asali combien de désordre? Laurent asali mpona bamusicien combien de désordre? Asali bamusicien babeta na bapoto te, na atraitaki ye libongo, parce que baguerre oyo atiaki wana, bamusicien babeta te. Bamusicien eza boulot na bango nde ezolesa bana na bango, mpo bajunior Mpiana baza nde baza wana musique. Ozo comprendre, sikoyo yo bandaki kokotisa bato esprit ke baya kobeta te, na atraitaki ye libongo. Oyo kuta nde osala ya mabe, parce que ozoprive baninga basala mosala na bango. Moto atraitaki ye liboma aza te. Donc bapropos tenu par mwana ya JB Mpiana ekotinda ye te aleka mpo ya kofinga JB Mpiana liboma. Donc carrément liboma nani? Hein? Mais carrément liboma nani? Badi liboma ya papa chéri. Te, liboma papa chéri te. Po ntango yo oleki na TV mpo ya koloba likambo moko boye oyo papa chéri alobi te, mpo yo kobenga papa chéri liboma, parce que soki tobandi sikoyo tosala, tolanda, tosala sikoyo résumé ya place likambo yango ewuti, tozwa conclusion, tomona sikoyo ke papa chéri liboma te, yo nde liboma. Parce que ntango yo koloba likambo mwana papa chéri mpo benga papa chéri liboma, donc seke nde motu esala bien te. Soki alingaka apesa conseil to alingaki koéduquer, alingaki koéduquer mwana oyo ayaki na plateau. Mais oya kolobenga papa ne liboma, seke yo nde okopa mobosala te, seke yo nde sikoyo liboma, parce que JB mpe aleka jamais na TV oyo alobaka ayebi Koffi te. Mwana oyo aleki na TV, ye moko mpe elaka oloba. Ozo comprendre, ye mopela aoloba, to comprendre que non, aoloba ne kaka par rapport ya ba rancune ntango mosusu ndenge papa papa na ye JB Mpiana na Koffi Olomide esimbaka pena pena te. Mpo bamosusu mpe bakei nango babia esprit ya Wenge, bato mosusu mpe baoboya yango, babi jamais tokoki otolere, bakoki otolere na mboka oyo bamona Junior Mpiana asala basortie médiatique mpona koboya bato ndenge babi Junior Mpiana koma koboya bato tu te. Mais Alexis, noti biso eloko moko boye, eza makambo oyo akuti na miziki ya Congo. Bapolémique wana, bango moko bapapa basala nini mpo batika yango? Yo yebi yango teke nde eza boye. Soki oyambi tata, soki otangi komba Kofi, akokata émission. Akoki te okata. Abongo sikoyo yebisanga, sikoyo oyo aleka na te, naza mwana bango te. Bongo sikoyo Alexi, toloba nini? Topusa réflexion na biso mosika. Tata, so oyambi na soki kaka olinga émission ebeba, tangeleka komba Kofi, aobima kei, émission esili ga ndenge wana, ake de poisson. Parce que oyebisanga, so to mwana bango aleki na te, babi ayebi Kofi te. Yo makambo wana eza makambo na bango, yo oyo okotango mpongo. Voilà, topusa nango. À part Laura Sokoko, tomoni mpe lisusu sortie médiatique ya prophète Denis Lessie, l'homme de pétage, a traité Junior Mpiana de mal éduqué, parce que ntango babenga motu mal éduqué, carrément tomonaka baparent seke baparent basala mosala malonga te envers biso bana. Babengi Junior, abi Junior Mpiana aza mal éduqué, azwa éducation te na niveau ya ndako. Nayebi te soki oloba nini par rapport ya badire wana mpe ya prophète Denis Lessie. Mais prophète Denis Lessie, Alexi, nga so nalobi, bato bamonaka nga ndeti nazalaka contre ye. Ndenge nini lisusu? Wana eza manque ya ba saint esprit, eza manque ya ba saint esprit. Tika boye. Mais oui. Oyo azwa nzondo ya plateau. Alexi, moni, tolobaka, tosololaka pembe, tolobaka vérité, tolobaka vérité. Moni, vérité ezalaka mabe pa motu oyo azocomprendre te, mais mpo tolobaka vérité, ozo comprendre. Ntango yo ye étant que prophète, étant que mosala Nzambe, oyo kotenir bapropos ndenge wana na télévision, obenga mwana JB mal éduqué, donc eza neti te mozofinga JB compétent directement. Ozo comprendre, alors que moto oyo ozoya kolobela ndenge wana, biso nyonso toyebi, étant que prophète, étant que prophète de la nation, ndenge moko alobaka, bange babaki prophète de la nation azalaka te. Il y a d'autres choses, ntango ozolinga koloba ngo na télévision, faut tala oloba ngo wapi, place nini, mpona nini, pa nani, mpe esala nini après. Denis Lessie, hein, étant que prophète de la nation, kani na oloba, akoya oye po tia kimia to mpe ocréer likambo du Kofi atindi yo. Aye na Kofi esimba. Te, mais sikoyo so ezosimba te, se kozoluka nzela nini okokota mpo esimba na Kofi. Ye azalaka na problème na JB. Ah, baza na problème ndeni wana, pasteur oyo musicien? Te, mais sikoyo mpo ezoyebana susi te, totunaka ye mono Denis Lessie, prophète Denis Lessie, ye oka na problème na JB te? Tokende tout droit. JB aka na problème na yo mpo yo ye oleka na TV, olobaki mwana ye aza mal éduqué. Ozalaka problème na ye? Parce que Alexi, okorépondre nga te, ta biso ye moko akotala émission, arépondre biso yango. Nga na omona place boza na problème te entre pasteur na musicien. Mais te, mais sikoyo oyebisanga, parent nini, ata yo ndenge oza boso, ozalaki JB, to remplace o Alexi, totya na place ya JB Mpiana, prophète de la nation, ndenge bato bayebi ye, Denis Lessie aye na télévision mpo alobaki mwana JB aza mal éduqué, arate éducation na pai, po esala JB ndenge yebisanga na po esala JB ndenge nini? Vous avez d'autres choses, ntango tooloba ngo étant que un pasteur, tokende yango bongo, un pasteur, bango nde baza baexemple lai, tokendaka bateyaka biso bamakambo ebele ebele. So aza exemple ye moko no ya eleka na TV mpo ya kofinga wana, eza kofinga foyer ya bato, parce que JB mpe na ye nde moto aza général ya ndako na ye. Ntango yo ozoloba keno mwana wana rate éducation, donc ofingi JB Mpiana directement, ozo comprendre? Ah ouais. JB Mpiana reporter même plainte mpo nango, parce que c'est injure. Mais JB ntongo okende ye, donc qualifié papa ne incompétent. Soki akende yango, ayebi kogérer bana te, tout ça. Soki akende yango sikoyo na bandenge moko ya bandenge wana, bato baloba: "Ah, na grandeur ya JB Mpiana, akenda kofunda." Bazo batekaka moto ala motema. Loko aza mpe moluba, mbamo bakoti mbamo tribal. Voilà place mabe ezozala, Alex. Tozoyeba kotia mutu na mutu na mutu na place na ye te, c'est ce qui fait mal. Denis Lessie mpe toyeba sous position na ye te, c'est un pasteur, c'est un nduleman. Tozosala nyonso. Ah non, c'est na marché. Bango mpe bamofingisa mpe, bakomofingisa mpe basala Nzambe ebele, bamopesa mpe bachrétien ebele mpe mwa doute na makambo ya Nzambe. Non, ye ye alobiki azala ni hypocrite te, ayebi. Te, mais wana te, wana te, te te, mamoko hypocrisie eza wana te, Alexis. Oyo wana Denis Lesa koma osala eza manque ya Saint Esprit. Olingi kolingi, olingi oloba na prophète bongo trop. Te, nalobaka, nalobaka, nalobaka likambo. Alexis Esprit ndenge nini? Mpe azalaki na basaint esprit kala, ayaki obeta nzondo, ezwi. Lelo ezalaka. Suezalamaki wana te. Yango wana toloba, omoni Nzambe, omoni na babible so totangi, babaki retour à Jésus Christ, tomona makambo ebele. Bato ebele bakobelela na tobandaki kobikisa, soki koteya bato na nkombo na wangala bango, nayebi bino te. Tomona bango, tomona bango na bacaractère na bango, parce que un vrai pasteur aza Saint Esprit. Saint Esprit d'ailleurs, Alex, alinga place ya salité te. Biloko ve wana akoma osala, c'est trop, ekoma salité. Saint Esprit alingaka place ya salité te, alingaka place ya salité te. Nzambe akopesa mokongo mpo apesa mpe bato ebele mokongo. Denis Lessie aza moto ya liboso te oyo ezaki bando osalela Nzambe. Peut-être na ndenge ya solo, amoni kokomi déconne, Nzambe api yo mokongo, omopesa biso banzondo ya oyo ezoyeloka na motu. Nzambe moto ayebisaki yo te. Yango tozomona makambo ebele awa. Bapasteur mosusu babaki élection esalama te, tomoni élection esalama. O Nzambe alakisaki ngai, ngai mutu na président Fatshi, moto abimi président. Ozo comprendre? O président o après élection esalama, candidat moko monene so ndeni na kokufa, ti lelo toomona place matanga eza te. Ozo comprendre ke makambo ye mabe ye. Donc s'il faut dire qu'il y a bapasteur ebele na baprophète ebele, Saint Esprit kima. Nayebi so ebele bakomo repese Nzambe mpena. Apesi bango mokongo, livre bango. Akomolakisa bango mpena komokeno yo moko leko olobi likambo moko boye na suka. Sikoyo moto alobi: "Oh, mais nga kaka nakende, nalobi makambo." Nozo comprendre te, mpo Nzambe sikoyo alingi mpena alakisa sikoyo ke oyo akosaka na nkombo na nga. Ozo comprendre? Oyo akosaka na nkombo na nga, oyo alobaka makambo ya solo. Ozo comprendre? Po kovanda bino, yo moko talobi, mais profession nakende oloba na internet to na TV eutaki wapi? Nini etindaki nga? Parce que likambo yango, yo moko conscience mpe lere ye ovandi moko, moto alobi: "Ah, mais lobaki Alex akokufa, mais eutaki wapi?" Mais Alex yango mpena tobeti mpena 2 ans yango depuis nga baka kokufa, mais tomwa pesa obela ata kosukosuku. Mais likambo nango mpesi tobaki akokufa. Ozo comprendre? Yo moko mona mbenge no te, makambo nalobaki, mais comment na niveau oloba bongo koma yo mo presque otikala? Ozo comprendre te? Nzambe soki akomobimisa bino yo, oke olobi likambo moko boye, yo moko na suka film ozo comprendre te okendenge ndeni. Mais eza Nzambe na Nzambe mpena nde soki akomolakisa biso bango, kolivre bango mpena na maboko na biso, keno ke bango place okendaka, moni moto olingaka, moni moto olandaka. Voilà. Voilà, merci beaucoup Gos Dikambala. Topusana par rapport à l'actualité. Quand lobaki Fally Ipupa aotobeta trois arènes et puis tomonaki délégation bato amimaki, toyoki aye déjà partir ya mosika, makambo tu nde banda kolekana. Aujourd'hui, retour à Manique de John, kaka nde tomona lettre ya communication oyo ebimaki epa directeur de marketing Ozedi Badiata ya Victime, apubliaki ke babengani bato ebele, balingi na bango susu bango te, tout et tout et tout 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 là. Bapropos ya Manique de John ces derniers temps na écran, bato baotraité ingrat, ingrate, hein? Ingrate, baotraité ingrate, babi oki osala bamambo osala te, parce que poto oyo bato bayebi akei eza poto Fally. Mais ye na monoko azolobaki asepele kuna poto yango te, lokwa baminimizaki ye, parce que ake na bato oyo alingaka te, ya kota baprison mpona Fally. Bamutu azoloba oyo akende poto na passeport ya Fabregas, ye kunda aza bongo asoutenir ne Héritier, mambu tutututu. Ata ye Victime ebengani ye, ntango otala ba basortie médiatique na ye, omilobela nini? Te, mais Alexis, naotyebisa yo, naotyebisa yo, c'est comme ça chez nous. Pas congolais, tout est possible. Ozo comprendre, Alexis? Ngai natali Kisi Nzoka, moto amemi ye poto, moto ya liboso eza Héritier Watanabe. Mawangani wata. Abe akende poto vite fait. Awuta pa Jibe, azalaki pa Fally, azalaki pa Koffi Olomide, mais moto ya liboso amemi yo poto, alongoli susi ya poto, ezalaki Watanabe. Peu importe la manière bokabwana na ye, il faut ozala reconnaissant quelque part. Si. Ozo comprendre? Il faut ozala reconnaissant quelque part ya olobaki lelo nga nde naza boye. Mani nani, Kisi Nzora, l'heure Fally amemi nga poto, eza ere nakobangela so makambo ya poto te, parce que namonaki yango déjà si nalongolaki susi ya poto. Mais awangani poto wata amemi, ekomi ke babotolaki nga passeport. Bapesi nga passeport oyo bamemela nga yango te. Lelo tande Fally azosakana na poto. Non, non, mabe na biso yango wana, la reconnaissance. Yango wana nde place problème na biso ezali. Yango wana nayebisaka bamusicien chaque jour, bato bayaka kofingela biso to kofingela bino, fo kosala effort koéviter bamakambo wana, mpo lelo aofingela yo moto un tel, lobi ntango akóma pembe na moto un tel wana, aoya kofingaka yo moko. Ozo comprendre? Ozalaka ennemi ne numéro 1. Donc malamu nyonso oyo osalaki ye, ya obunga na yango, ya obunga na yango, parce que kaka peut-être eloko moko boye boyokani te. Donc oyo nyonso ya bien ye osalaki ye, mpo na ye ekemai, akoloba mabe, akoloba, akocréer, akoloba makambo oyo oyo na oyo kutu oyo ondimai te ke ye moto akoloba. Dicap, ntango aomema bango na bamikili, aopesa bapasseport, asalaki émission moko na ndeko na biso Nana. Si. Alobaki na émission na, alobi ata motu moko te abimisi abimisi 100 francs. Lelo langage échangé, eh? Lelo langage échangé, ekomi ke mutu na nga na esalaki boye, nga passeport kutu, tu vois. Alors Fally so azalaki na miso ya aigle banda kala, peut-être bamakambo olingo akoya répéter. Angaka mema ne bango te. Po so amemaki ne bango te, mema makambo oyo engo kozala te. Et tellement qu'il est bon, alingaka mema. Lelo tala nde baofuta ye na monnaie de singe. Mais lelo bato ebele balobi nde bando benga nde babengaka, balobaki entourage ya Ferre Gola nde ezalaka bien te, Ferre azalaka mal entouré par rapport ya babakelele to ezobima na ngambu ya koto ya Fally Ipupa na F'Victeam na bato tu oyo toyebi balobelaka Fally. Nde bamakelele yango ezobima, bandeko ebele to bagaulois soit bandeko bazala na bango église au milieu des villages, nde tosololaka boye, bakomolobaki c'est Fally qui est l'artiste oyo aza mal entouré na baartiste tout ya Congo par rapport ya bato ne oyo toyebeli nde bazosala baclash, bamambo ebele na baréseaux sociaux. Non, Alexis, la bato balobaka Ferre Gola aza mal entouré, balobaka par rapport à bureau, par rapport à bato oyo bazotravaille na ye, bato oyo baopesa ye conseil. Vous savez ce qui se passe chez Fally Ipupa maintenant là, eza makambo ya bureau te. Eza bato ne ya bafutilité, bato ne bafingelaka bato, bato oyo bazolinga bagagner bavie na bakombo ya bato, tu vois. Ce sont des gens oyo bakochangeaka te. Ozo comprendre? Ce sont des gens oyo bakochangeaka te. Donc vie ne mobimba eza naka po afingaka, vie ne mobimba eza kaka po alobaka mabe, po ye aliaka, po avivaka. Eza nango bureau te. Ce sont des gens oyo baza oyo tokobenga bafutilité ya bato. Bato bazalaka, yebisanga, manike na bureau ya Fally asalaka nini? Rien du tout. Ayaka na bureau affaire te mpo bazwa décision moko boye quelconque, tu vois. Donc ce sont des gens oyo baza libanda, ndenge maestro Fabregas abengaka biso bakonifwati, ndenge abengaka bakonifwati wana, bato oyo balingaka oyo bafingisa boulot quoi. Bango nde bato baocréer badésordre. Bureau te, Fally aza na bureau moko eza solide. Voilà, tochuté déjà, Goss Dikambala, le 31 août, Maestro Fabregas a se produire dans le Casino de Paris. Billetterie est déjà ouvert. Bah, tout va mourir, il y a la bonne musique. Bon, qui est déjà bosomba. Bah, bien, à bino pour assister à concert, il y a Maestro Fabregas le 31 août dans le Casino de Paris. Goss Dikambala, Fabregas a Casino de Paris. Et c'est la première salle meeting oyo Fabregas aoki obeta na niveau Europe, bien kamima bamusicien Europe na Amérique. Premièrement, nano oki oloba nini par rapport ya date na ye? Ben, mais c'est une bonne chose. Ouais, c'est une bonne chose. Na poto yango mpe, musique yango Congo eumeli enokobeta te, Alexis. Nde toti omona 3 ya arena ya Fally Ipupa Dicap la Merveille, esali biso bien nde mpe kaka tosoutenir maestro Fabregas quoi. Concert nekende ebetama, eleka bien, bakombata baya na babuzoba te, parce que eza culture congolaise nde moto ezotombwama. Pour moi, esali nga vraiment bien, parce que tomonaki bazotia badate ka ndenge mpe makambo yango ekomi tia date, ndenge makambo yango ekomi mpe tia date, ye pa tia date na tour na ye, tosoutenir ye. Voilà, tosoutenir maestro Fabregas. Lelo réconciliation na ye na Pomba Nuance de Plique, kotala réconciliation ya des artistes oyo bauta ndako moko, maison mère, et puis un certain temps banoloba na lisusu te, ekomaki ya baclash oyo oleka boye, kobwaka kobwaka. Lelo base réconcilier, esali yo ndeni? Mais banda kowela nao nini, Alex? Po esalanga nini? Na kotala noko ya geste na banda kowela nini? Bango bayebi elo bawela. Clique na Fabregas. Bandaki kowela nini? Eloko soki overifie okomona eza te oyo bayokanaka te. Moko kanda banda otumbola. Oyoka mpo ye alobaki, so otuni okaka mpo nde mpo ye alobaki asomba voiture wana, motu azalaka nango te, akoloba bongo te. Ekomi mpe rancune. Oyo mpo ye alobaki ye akobeta na Lyon, motu mosusu na abeta na salle wana te, ekomi mpe rancune. Oyo mpo Fabrigas alobaki ye amemaki bamusicien na ye na Poto, musicien liboso lere alongwe mpo awera amemi musicien na Poto eza Fabrigas nde yango wana plika asepela te. Bawelaka eloko te. Soki otuni bango siko nde boyokani boye, bobongisi nini? Eloko babongisi wana eza te. Motu basengi moninga pardon aza te. Tala jamais, tala talo bien, tala non ndenge bayokaneli. Bayokaneli. Fabrigas na émission alobi nakoyemba, nakoinvite nani aya koyemba. Alimbisanga so nasala mabe. Nakoyemba, aya koyemba, mais nazokomile abloke nga. Ozo comprendre? Bo atie nzembo na ye moko bo ya plike, ye azoyemba ngo, ye mpe kuna kona page, ah tuka kotinga nyongo. Donc koyokana nyonso yango wana. Donc c'est à dire qu'il y avait rien du tout. Ozo comprendre? Bazowela, bawelaka eloko te. Ebandi na bango mibale te. Ferre, nga natali ye, batuni ye mpena mpa milela, problème nini ozalaka nango na Fally? Eza te. Abi eza te. Batuni Fally, babi Fally ntanga komba Ferre, abi natanga yango mpena ata 7 fois, eseki ya Ferre, natanga yango mpena 7 fois, Ferre, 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 mais bowelaka nini? Eloko te. Baguerre d'esprit ka ya musique kaka. Donc c'est à dire que Alexis, mpo na nga réconciliation wana, nga namoni nango ngo ntina te, parce que mpo na nga namonaka ke bawelaka na bango mpe eloko te. Seke yo okenoka nde moko na bina filet po bina filet mpe réconciliation nga moni nonga bongo bongo. Bongo sikoyo nalobani. Abi ewumela nango mpe te. Mpo ndenge aza wana, bakoswana kala mingi te, mais toko mpe bakoswana yango, komona mpe bakowela bango mpe eloko. Voilà, merci beaucoup Dikambala. Nous sommes déjà arrivés à la fin. Batalio, ba retenir nini, ba dédicace, Tokabon. Non, ouais, Alexis, bah, tu vas retenir kake Laurent Sokoko, aza mokolo, atika kokotisa JB Mpiana na makambo ya mwana JB. Ye moto aza éduqué, moto azalaka na éducation, ayaka kofingaka moto liboma na TV te. Mpo yo moko bato bakomona éducation no ntina te. Prophète Denis Lesi, mbala nsima oyo akoyebisa biso soki problème ezalaka nini na Papa Chéri. Mbala nsima aleka nao mpo ayebisa biso awelaka nini, mpo ya koloba ke Papa Chéri aedika bana na ye bien te, koya koloba mabe na kombo ya patron ya mouvement ndeti BCBG. Papa Chéri aza misa monene na Congo, ça c'est pas bien. Donc voilà, alors na profité napesa badédicace na ngai na président Jacques na Ivry, na mama fi mama, na mama Masolo, pourquoi pas dire merci na Lolo Timbiki na États-Unis, na Lubumbashi namoni Sandra Gambele, respect place azali, pourquoi pas dire merci na mama Nilumbala na Bruxelles, na ya Denis Nzodi na Houston, na tanti Clément Mayala na États-Unis, na Sandra Ritimbiki, mama na Nono Penge na États-Unis. Ce gosse Dikambala alataki bilamba barepasa boye, c'est grâce à Beni Nzila Lutoda de l'infirmière chef, mama Divine Dikambala, respect na ye. Voilà, merci Dikambala na disponibilité. À toi, un grand merci na bato tout oyo bazwaki temps otala biso. Merci infiniment na code mondial ya Willy Musheni, big dédicace à toi. Paola Schengen depuis Londres, mosakoli ya kilo otala biso. Un grand merci na espace na bureautique la Boyomèse sur Makanza nolo ya parking ya Molar. Merci na directeur David Tungina, merci na Isaac na merci na Andy Mister Crack, merci na bato tout oyo bazwaki mpenza temps otala biso. Mon Vegile Lusinzu, papa na Giliana Jibiel Kadima, le roi de salsa deux fois para canadienne. Merci infiniment na mon vieux papi Mwakana, la carte qui gagne Libanga Suka ezalaki ya Henri Bakou TGV depuis Californie Manola na biso. On se retrouve à la prochaine. Ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, mana na vita ye, Mazembe na Lipopo. Bijou Belesa, garçon suisse, Mary Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu, oh. Oyebisa, Nashuna Golf na aux États-Unis, Oyebisa, Manix Mambina, Christophe Oyebisa, Oyebisa, Honnête, ele gouve, oh. Oyebisa, Milandu, Milandu, Odaze, Oyebisa, Oyebisa, Rubi Mui. Oshiko ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomoi.